relation oyo moi si abota bana papa différent ba papa différent ba tata tata na mobali o abota na basi ba mama différent aboti bana ba mama mama eza deux cas différents. Ah oui moi si o aboti bana tata tata na mobali o aboti bana mama mama baza deux cas différents. Différence na bango eza boye moi si o aboti bana ba mama et ma papa ebele aza moi si oyo akutana kana bolingo mo bo batali saka eke na lingi yo to lingani to sala vie na biso akomi kobota akutana na relation moko ba lingani tellement makasi ya kanisi ka kokanga mobali na ena bana po amoni ke bolingo eleki akangi aboti mobala nzoka azaki mobali moko azaki na ena nu prete mususu ezalaka ke ba lingani aye kobota parce que esali ke ba moment na ye esali ke abota ba moment wana esali ke abota ba faux dates na ye ba période na ye azuize mi aboti et nous sommes ça là que bovani na mobali wana boyokani boyokani bien et puis na ba temps mo boyokani te mais bosu bo bana ko bota bana esali ke boka bona tika ni la bana ebele et ça ba ka différent et mais ya côté ba papa et ça que papa wana za conscient pour mobali ay ba mosi o bala. Mobali tango ya vers moi ça yebi. Yebi ke moi si o moi si o moi si o. Mais a comprendre que moi si wana alingé makasi. Et puis moi ça na comme na posa bota. Et puis moi si wana andimia bota ba sololi. To musu pe ba soite mais a comprendre que moi si moi ça comprendre que mobali alingé ba komi ko bota. Donc ba kanyo so to zo ki pa moi si wana yangwe komi pa mbali wana. Ali mobali ba djiko boti se a bota mais yebi ke a vanda na iti. O comprendre? Mibali wana bazaka atiki awa. Akesu na fi mususu balingali bolingweleki. Akuta na fi mobwe oa komprende te. To moni ke bolingweleki aboti. Azali aboti aboti. Yazo ke nazo ke kako boti. Sazo chaka ba semans. Azo kende kako boti sa. Aro kende na ye. E pi anke se retouve na maboko ta mususu. Ya mwasi mobwe oa aboti si ete. Ba vandi ansambe. Ayeko kuta mwasi wana azalaka na bana na ye akomi ko kekotika bana na ba classe na ba activité na ba sport akomi ko sunga famia mwasi wana akomi ko sunga bana wana mais abosani bana na ye de quelque part mususu bomo na bosani bana na ye te akotika na bana na ye mbongo muke muke mais tant mswa bano za pena bana te parce que mwasi anda ko koma usala zua na ba mama wana. OK oui baza de cas différents de tolobi tozu mobali wana ya o aboti ba aboti na basi différent et puis moi si o aboti na ba papa différent moi si o aboti na ba papa différent aza moi si parce que omoni moi si wana mama yim ta me makaze mi 9 mois mama mta me makaba na libumu la plupart ya ba une bonne maman même si aboti ba na ba tata tata akoza na bana na poza so so moi si atambola na bana e mulongo moko soko yo simba bana e omuna soso akolanda yo ba proteja bana bango malgré ba papa différent et puis mingi ya bango wana omuna ke ba sala tu ba pesa bana nyoso bolingo parce que mama pesa ka bolingo po azanga na bolingo solo mama pesa ka bana na e bolingo mais papa ayaka chesemas akeya tiki akei na e mais mama koka kotika bana ete ata baza ba papa différent ata ba papa batika ya zaka wana na lobi boye kao eza très différent. Il y a moi sur Abotiba na ba papa papa na ba mama mama après la famille surtout ba na basi total akabatini to ko bota na ba mibali nyoso ba bota na ba te mibali musu e 5 to zaka ki chéri et puis soko sur Abotiba na bongo c'est pas grave oui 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 au comme d'un tapo yo to za na suna chouate ba na ba ye ba na baza bénédiction ba na baza li pamboli c'est vrai que ba na misu su tamba ya ka ba ya ka pena na merde. Mais le corps aussi au boti bango, zoa tant s'occuper na bana. Tika no ba papa wana, tika no ba tonto wana, focus na bana, focus na vie na yo. O koma sou y grande dame, moutou mou bwa goya un jour ayo va na yo. Et puis na ba tonto wana, to lo bi bouye, ko bota ko tika ba semence, esa génération moussous ou bino bokida ko sa, ou sa la génération na vie. Est-ce que zo produit mala moutou mabe? Et comment la maman m'a dit qu'il faut se positionner dans moi si mon combo bana au bout après ça la bien pour une éducation pour la bana. Un bon tonton. On est à kaka. Différence entre moi qui a boti bana et tata tata dans mon balou a boti bana ba maman maman. Voilà. Vous allez bien. Soyons sages. Voilà.